Kongo ekomi lokola gato d'anniversaire, moto nyonso alingi azwa parti na ye, po gato d'anniversaire ezalaka sukali. Kongo etonda na nkita, baoccidentaux na bavoisin miso kaka na Kongo, bitumba ya Kongo po etonda na nkita. Ah, Kongo ekomi lokola gato d'anniversaire, moto nyonso alingi azwa parti na ye, po gato d'anniversaire ezalaka sukali. Kongo etonda na nkita, baoccidentaux na bavoisin miso kaka na Kongo, bitumba ya Kongo po etonda na nkita. Nzambe atondisa bomengo na mboka Kongo, babebisa biso bongo tokɔta na distraction, bafaux politicien, bafaux pasteur na bafaux musicien bakanga Congolais en otage. Mawa. Nzambe atondisa bomengo na mboka Kongo, babebisa biso bongo tokɔta na distraction, bafaux politicien, bafaux pasteur na bafaux musicien bakanga Congolais en otage. Congolais akoma bisengasenga, Congolais akoma fana kwiti, Congolais akoma malanda ngombe, Congolais akoma immigré partout, omawa na mboka ye. Congolais akoma bisengasenga, Congolais akoma fana kwiti, Congolais akoma malanda ngombe, Congolais akoma immigré partout, on a pays rien ne va. Congolais akoma malanda ngombe, Congolais akoma fana kwiti, Congolais akoma bisengasenga, Congolais akoma immigré partout dans le monde. Pourquoi? Parce que au pays rien ne va. Bien aimé, landa émission okuteyama au nom de Jésus-Christ. Ciao. Congolais et Congolaises, habitants du monde entier, dans l'optique de vouloir vous offrir un cadre de vie sain, paisible et sécurisé, Toronto City VIP de Maluku met en vente des terrains de 20 mètres carrés à bon prix. Ces terrains bénéficieront de l'eau potable, l'électricité et des voies graveleuses. Situé à proximité de la zone économique spéciale de Maluku et voisin des sites Vodacom en République démocratique du Congo, Toronto City VIP se démarque par l'originalité et la beauté de son espace en vous offrant des terrains déjà cadastrés. Biso Toronto City VIP de Maluku, toza non loin ya zone économique, penepene ya cité Vodacom. Toza awa na baparcelle ya 20 mètres carrés na talo malamu. Possibilité de paiement cash ou par échéance. Pour plus d'informations, contactez Papa Willy Mafoula au +1 905 730 15 40. Offre limitée dans la mesure du stock disponible. Amen, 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 amen. Baye. Mbote, mbote, bandeko, balandi, tokutani ngonga na biso. Amen, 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 amen. Mbote esika bozali partout à travers le monde avec mon frère Jean-François Ifonge. Quelle grâce. Pasi pona mboka, boyoki ah. nzembo. Hein, mboka na biso ekoma lokola gâteau d'anniversaire frère. Amen, amen, amen. Mbote d'abord mon frère. Ok, révélation. Voilà, donc gâteau eza elengi. Ah. Moto faut akata, akata. Très intelligent frère. Komi pena na révélation. Amen, amen, amen. So bana so ba comprendre ngo bongo c'est bien. Voilà. Donc gâteau telemi eza sukali. Ya sukali. Ali ba mutu tout aza na besoin azwa partie na ye. Partie, voilà. Donc yango ndi nkita ya Congo. Quelle grâce. Ya mutu ezo memela biso ba ngambu oyo Bitumba ya lelo Congo. bitumba ya Congo. Voilà en tout cas le nkita na ye. Le menu ya émission na biso lelo tokolobela mboka na biso RDC. Oyebi situation oyo eza na est ya mboka na biso, na province ya Nord Kivu, oyo bitumba boyebi mboka na biso oyo ezali attaqué par des rebelles, babenga ba rebelles ya M23 et aussi ya Alliance de Fleuve Congo, ya Nanga oyo azalaki ancien président, donc ya CENI, asala mouvement na ye ya rébellion boyebi. Donc bango basali alliance na M23 et aussi soutenu par le Rwanda, bazali ko revendiquer ba makambo ebele ebele boyebi ba butumbesi bandi déjà moi quelques mois, ba attaquer ba comme titi na Goma lelo oyo baza na kati ya Goma. Voilà un peu situation ya mboka na biso. C'est vrai que ezali ko susciter moi kanda, moi ba toloba nini, moi ba amertume ebele na makambo ezoyoka mboka na biso en tant que Congolais. Tolobaki en tout cas lelo tomeka kolobela mboka na biso. Pourquoi est-ce que mboka na biso ti lelo eza toujours na kati ya souffrance? Pourquoi est-ce que guerre oyo ebanda na est esilaka te? Ba cause mpenza eza nini? Est-ce que Nzambe ayokaka prière na biso te? C'est quoi que les questions oyo bakongolais ebele bamitunaka. Bato basambelaka ebele, basambelaka également mpona mboka. Toyoki également ba autorité basengi également ba confession religieuse nyonso ya Congo esala ba prière pour la paix na Goma. Est-ce que Nzambe ayokaka prière ya ba pays oyo na kati ya guerre? Est-ce que ba prière ekoki ko apporter quelque chose de significatif pour la solution ya mboka na biso? Quelle est vraiment véritable solution? Ya tomeka mpe tofungola mwa moke. Amen, amen, amen. C'est-à-dire tokota na kati ya makambo ya politiki te, tomeka tofungola mwa moke kotala est-ce qu'il y a des pistes aussi des solutions. Tomeka ko avancer na kati ya émission na biso, mon frère Jean-François Fonge. Oyo ezali thème principal ya émission na biso ya lelo, mais sous-thème ya suka, parce que toujours moi sous-thème ezalaka ezali par rapport ya oyo bolandaki liwa ya Seguin Mignon, 40e jour na ye ekokaki déjà, tomonaki oyo elekaki na Kinshasa, mais bato bazalaki kolobela mingi image ya JB oyo batindeli tindeli biso awa. JB après manifestation donc ya 40e jour ya décès ya Seguin, bamoni na kati ya boîte aza kobina, aza komela, mais mabe eza na niveau nini? Parce que je crois qu'ils ont suscité polémique. Frère, so okofungola biso lelo na kati ya émission na biso lelo, oyo ezali sous-thème, mais thème na biso principal ezali mpona mboka, mon frère. Alléluia. Mwa liloba avant tokota kati ya émission na biso lelo. Vraiment, motema etondi kaka na mawa. Nakosenga mwa ata quelques secondes ya silence Amen. mpona bandeko oyo bakufi mingi na Goma. Oyebi na Goma kuna, nga petit frère na nga akufa na Goma. Ouais, petit frère na ngai Paulin Ifonge akufa na Goma. Guerre moko ezalaka na Goma, parce que grande sœur na ngai ya Rebecca Ifonge, donc moto ya Goma, moto abala ye. Abala ye, voilà. Mobali na ye, tonton Domi, Dominique Bwendwa, ye moto abala grande sœur na ngai. Donc ça veut dire banova na Goma kuna. Alors guerre moko ezalaka kuna, alors bakimaka bayaka Kinshasa. Oyebi ke grande sœur na ngai abetelanga ndenge batambola na makolo, mon frère, ndenge basouffra. Omoni frère, soko petit frère na ngai atikaka copine na ye kuna, omona asaka connaissance na mwa fille moko ya kuna, bapekisi ye akende, me akenda kokenda ke azongaki mpo aluka copine na ye, azonga mpe lisusu te. Kufa. Donc c'est-à-dire tozalaka na ba mauvais souvenirs mpo na Goma wana. Donc lelo grande sœur na ngai, elle est là, elle va bien. Baza na États-Unis, bazotanga, misu bazali na Afrique du Sud, misu mpe baza na Kini. Donc babali bali déjà, Nzambe azwa lokumu. Frère. Esali pasi mpe Esali mawa. pasi mpe Nord mawa. Kivu, Goma, comme olobeli Goma. Nga nafanda mpe na Goma, je crois que eza bami bandeko oyo tozalaka na bango na Goma. À l'époque, Goma ezalaka sous-région. Mon père était commissaire sous-régional ya Nord Kivu. Avec comme province, c'est lui qui était le responsable chef ya Nord Kivu. Mon père était là-bas. Tozalaki également na Bukavu. Mon père était gouverneur à Bukavu, na Sud. C'est-à-dire que ezali ba coin que moi je maîtrise bien. Amen, amen. C'est-à-dire que ce sont des images autant tozomona. Tozomona situation ezosaka mwa pasi. Ezali bamboka toyebi, ezali toyebi culture ya bango, toyebi comment vivre là-bas. Ça fait très mal. Quand tozolobela yango, ezali tozolobela aussi baoyo biso toyebi. Voilà, donc c'est vraiment dans ce sens là que tozomeka mpe kokota, parce que basituation oyo ya ba insécurité, situation ya ba conflit oyo eza na Goma. À l'époque des années 80, biso tozala na Goma de 85 86, ezalaki bapériode wana ezalaki baconflit mpe ezalaka déjà batension ezalaka à l'époque wana, mais ça a toujours été maîtrisé parce que c'était à l'époque de Mobutu, c'était d'une autre manière. Donc lelo oyo ekomi na ndenge ekomi, c'est vrai que situation et s'est dégénérée d'une façon oyo on ne peut même plus ko expliquer yango awa. Kopesa pasi mpe bawa pa mboka na biso. Ce sont de nos compatriotes congolais oyo baza kuna, baza kokufa, bazali bandeko na biso bacongolais. C'est pourquoi omoni tolobeli lelo, tolobelaka ye bandeko na biso, tolobela mboka na biso ya Congo. Est ce que baprière na biso Nzambe ayokaka te? Mon frère, je crois que yango tomeka tofongola lelo kati ya biso na biso. Na kombo na Yesu Kristo, tobondela frère. Amen, amen. Biso mo tokóma susu kobunda, tokóma bakomatracien ya bafrère, po kanda ya makambo eleki ebele. Ozomona, parce que frère, mona makambo nyonso, batraître mpe bazali. Ozomona batraître bazali, batraître baza. Yango tozoba, est ce que tozobunda vraiment na Rwanda ou tobundaka biso na biso? C'est ça la question. Il faut que to se poser, frère, po bitumba eza biso kaka na biso to na Barwanda. Rwanda, bato ta biso bazwaka beurre. Ozomona, Rwanda bazwaka beurre. Ozomona, frère, eza bitumba biso na biso, pamba te. Frère, ndenge nakota déjà, nabondela, bamesa, frère, tobuka bacaméra, tozangeli kosala émission, tobengaka mokolo émission, frère, ayo te ya bano ya ye na nkombo na Yesu Kristo. Bien-aimé, tozwa attitude ya prière na nkombo na Yesu Kristo. Éternel Dieu des armées, papa, merci, merci ndenge ozobatela biso, merci ndenge ozokweyisa banguna na biso malgré bamaladie, malgré basouci, malgré bakomba ya la vie. Papa, tu es là mpe ozoconfondre banguna na biso. Yo moko olobaki: "Le malheur atteint souvent les justes, mais l'Éternel en délivre toujours." Quelle grâce! Merci, papa. Yango ndenge obatelaka frère na nga Limia, yango ndenge obatelaka libota na ye, yango ndenge obatelaka basanté na bango, yango mpe ndenge obatelaka bandeko balandaka biso. Papa, tala, bazwi encore occasion ya kolanda biso. Yango tolobaka bandeko na bino baye, papa, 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 pamba te mpo basepelaka komona biso mpe tosepelaka koteya bango. Papa na ngai, totiki émission na maboko no. Nzambe, batela bango, batela basanté na bango, batela misala na bango malgré mikolo bagrippe eza kodéranger bano ya yo. Nzambe, batela bano ya yo. Papa, épargne bango na liwa, épargne bango na baproblème, épargne bango, papa, na piège ya ennemi. Nzambe na bomoi, pesa bango makasi. Nzambe, batela mpe nga mosali na yo. Nzambe, na libota na nga, totiki miso na maboko no. Nzambe, biso tozala efface, yo yaka koteya nde bano ya yo. Que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Amen. Alléluia. Oh bien-aimé, ningana, ningana. Soyez dans la joie. Bandeko na bino. Bae. On est là. Tolobaki na bino. Nyonso tokomona, nyonso tokoyoka, tokobimisa na poisa. Makofi na bango tokobanga te. Minduki bakoboma, bakoboma ti bango moko pe bakokufa. Pamba te liloba Nzambe eza koloba. Frère, celui qui vit par l'épée, celui qui tue par l'épée périra par l'épée. Périra par l'épée, mon frère. Yango donc bango moko pe bakokufa. Mais so problème ezali wana, donc biso nyonso tokokufa. So bango milimo na bango ekokende wapi? Voilà. Alléluia. Amen. Bien aimé dans le Seigneur. Lande émission okoteyama au nom de Jésus-Christ. Amen, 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 amen. Voilà, donc tozolobela mboka na biso lelo, situation ya Nord Kivu ezali vraiment très alarmante. Voilà, donc comme nde tolobaki, nde boyebi déjà, c'est-à-dire que makambo eza malonga te, bitumba ya makasi na Goma, bato bakufi. On a parlé de carnage en tout cas na Goma, entrée donc ya batroupe rebelle oyo bakotaki na Goma, bitumba, parce qu'il y a eu quand même de résistance armée na biso mpe ebundaki, FARDC na baoyo bandeko koaccompagner en tout cas bitumba wana. Côté ya FARDC, bitumba ezalaki makasi, bato bakufi ebele, et jusqu'à maintenant toloba stabilité dans le côté te. Je crois que moi ba insécurité moko ezali, bien que semblant quand même ya calme ezali, mais quand même situation ezali quand même très tendue na est ya mboka na biso, nde tolobi na Goma, et puis tolobi déjà eza koavancer vers Bukavu également. Donc ezali vraiment makambo ya kosakana te, parce ya makambo ya minduki soki tozwa yango lokola biloko ya musique te, biloko ya kosakana te. Ezali bato, ezali de pertes humaines. On a vu des images, tomoni basoda na biso mosusu oyo bazali kolela kuna, oyo bazali kobelela. Tomoni nde basoda bakufi, tomoni batraître également oyo bazali kotrahir mboka. Tozomona ezosala mpasi na situation oyo eza na kati ya Goma wana, mais yango tomeka mpe kolobela yango, totala aussi, parce que tozali na mosala ya Nzambe. Frère Jean Pasteur Efonge, c'est-à-dire ye akota makambo ya politique mingi te, parce que ye plus azali na mosala ya Nzambe. Mais totala mpe côté spirituel, parce que bato bazali mpe kosenga baprière pour la situation ya paix na Est, na Goma notamment. Est-ce que Nzambe akoyoka baprière na biso na moment ya guerre, ntango baosenga baconfession religieuse nyonso basangana, basambela? Parce que déjà baa batendance moko différente, bayokanaka pe te. Est-ce que kosangana na bango baprier, est-ce que ça peut apporter quelque chose? Yango tomeka mpe kotala na kati ya émission na biso ya lelo. Alors mon frère, question liboso mpa tokota kaka na kati ya sujet na biso ya lelo, sur le plan spirituel, frère, ntango ozomona bitumba wana ya Est, ndenge eza koleka, ndenge toza kosubir makambo nyonso wana, mpo na yo, sur le plan spirituel, ezali na signification nini? Biso peuple congolais en fait, en général, parce que balobaka peuple congolais ezali peuple moko de Dieu, nde nayokaka, nayebi te soki eza tendance na yo. Et que lelo oyo, soki tozali kosubir bapasi nyonso oyo toza kopasa, parce que Nzambe aza koluka peut-être a suscité quelque chose na biso, parce que tozali na makoki, tozali, olobi awa mboka na biso alini Mokita. Voilà. Otonda na mokita. Omoni eloko olobi wana, ezali na mituya, mais na kita wana, biso moko apparemment tozali mpe na neti na banégligence moko bo. Est ce que bato so bazoloba kozala so punition ya Nzambe pour que eréveille biso, toyeba ke effectivement tozali na makoki oyo tokoki kotombola mboka wana? Yo koloba ni, frère, mpona kofungoza. Ngelo na koloba, merci frère mpona parole. Ndenge naloba eloko moko, omoni frère, makambo ezoleka lelo na Congo, frère, eza bamakambo moko ezalaki déjà préparé d'avance. Ozomona comportement ya Congolais lelo, frère, ezalaki déjà préparé d'avance. T'as vu, préparé, ça dit quoi? Ça dit que bato bala bapréparé yango. Mais bato oyo bazodéranger biso lelo, bapréparé, bayebaki non, après quelques années, bato wana bakoma na makambo kaka ya basi, na makambo kaka ya miziki, na makambo kaka ya bilamba, na makambo kaka ya baeglise. Donc bapréparaki biso. Badistraction. Badistraction, yango toyebi na nzembo. Donc ça veut dire que c'était déjà préparé. Donc ça veut dire omonake yango, omoni baeglise, frère, na chaque avenue, na bakonzi bamonaka na bango, mais balongolaka na bango yango te. Tomoni lelo Mutamba azolobaki barégulariser. Baréglementer yango, voilà. Voilà, ozomona. Eza mikanda, eza en ordre, tomoni bazotelemela ye, je crois que Mais ye ayebi te, mais vérité eza ke eza prévu bongo, ezala bongo mpo bato batonda na baeglise, badistraire bato. Ozomona kote kuna bamusicien, ozomona talaka bakundaka bamusicien yango, bakundaka bango, bazalaka na bango, bapesa bapasteur wana bambongo, mais bafutaka baprofesseur te, bafutaka. Namona te docteur moko akufa bakunda ye, namona nde. Na professeur moi université na kata yo te, c'était quand même image moko oyo eshokaki bato. Un grand professeur à l'université, je crois qu'azalaki soki recteur ya faculté moko, même te recteur te, ezalaki soki chef soki ya nini, quelque chose ya faculté, quelque chose comme ça, na babenga bango, nabosani na terme banotanga wana, au chef de travaux, quelque chose comme ça. Mais professeur moko émérite ya monene akufa, mais baobsèque na ye ezalaki négligé. Il y a maintenant, je crois que le recteur aya koloba, alobi soki bamusicien awa omona mbongo ekobima. Mbongo ekobima. Il a dit ça na discours na ye. Voilà. Donc mbongo ekobima mpona kuna, mais sikoyo professeur oyo azopesa maye, aza kotransmettre maye, tala négligence, tala les conditions dans lesquelles akufi. Soki ayaki musicien, autre chose. C'est très révélateur, frère. Yango tozoloba, frère, omonake bamusicien na bakundaka bango, bapesa bango bahonneur, basala bango place kutu na Victoire. Okufi, batie na nkombo na yo, ye esanga place nini batya baprofesseur. So bokufi, batiaka nkombo na bango, badocteur, moni donc bamédecin baza négligé, frère, po Congolais il faut babebisa bango. Moni baétude déjà, bafuta bango combien? Baprofesseur wana bafuta bango combien? Ozomona bakoma na bango bacope na baétudiant, omoni oyeka opesi eloko moko, bapesi. Niveau ya enseignement quand même baissé aussi. Yango na biso bapréparaki biso d'avance. Sikoyo omoni, sikoyo Congolais ya lelo, frère, bato mayele baza su mingi te. Ozomona, talaka, fungolaka TikTok, talaka bato lelo bazwi place na média na Congo wana, oyo bobenga so bachronifuati wana, ce sont des gens qui n'ont pas étudié, frère. Bato tu batondi wana, bazosala baanalyse wana. Ozomona pourquoi? Parce que Congolais azalaki préparé. Naza koseka bino te, bandeko na nga, au contraire, je suis de cœur avec vous. Eza nde bango nde baprépara biso mpo tokóma bongo. Fungola, bamosusu baza na kati ya baboite, bamosusu baza na kati ya, tala bilamba, bafutaki soki 1500 ou 1200, frère, SMIC, mais okomona ye azolobela sapato ya 5000, veste ya 10 000. Na mosala me basekaka biso, bayesaka: "Regarde vous les Congolais." Ngabi: "Non, moi je suis pas comme ça." Ozomona, donc voilà, donc ça veut dire que loyenge na loyenge yango moni ke sikoyo moyen balobela mboka eza te. Oyo basala bongo pourquoi? Parce que bango basala makambo bazosala. Ozomona, bayiba na bango mboka, frère. Mboka wana esi etekama nango kala. Frère, mais la rectifier moi moke, c'est vrai, quand on parle des Congolais ici, je pense que l'image oyo ezali, toloba oyo ba tozwaka bacongolais, image ebebi plus na bakinois. Bakinois, voilà, capital. Toza plus précis parce que comme la place nalobaki na introduction ah, biso bato totamboli na Congo mobimba par rapport ya mosala ya bapapa na biso. Moi, j'étais au Katanga, Lubumbashi, tout ça. Toye na Bas Congo, tokenda mboka ebele, na Mbujima également, partout. Toyabi na Bagoma awa, Babukavu, tout et tout. C'est-à-dire que soki okei na bakote wana, bacongolais baza ndenge mosusu. Baza ndenge mosusu, si. Vraiment, c'est-à-dire que a tosala amalgame te. Soki na niveau ya Katanga, Balubumbashi, les Congolais sont instruits. Emo te, na politique bato baza wana na poste, eza bato baoteka libanda. Ke na Bagoma kuna, c'est vraiment une autre mentalité, ça n'a rien à voir na oyo tozomona awa. Bon, c'est vrai que ndenge olobi awa, on a préparé en tout cas situation toza nango. Congolais na distraction. Distraction, c'est parce que la capitale nde sikoyo ezali naloba image yango eza. Capitale, vitrine na mboka na biso. Mais on parle de la Belgique, Bruxelles, balobaka Bruxelles. Il y a ça, cette image. France, balobelaka plus Paris, ozomona. Voilà, donc en fait ezali ça, je crois que ça beaucoup plus na badistraction. Toujours na kati komaka nde olobi makambo te. Déjà so otali ata musicien wana Innoss'B, mwana wana ya Goma wana, hotel ozomona aza différent na bamusicien nyonso to. Effectivement, c'est pas la même chose. Voilà, ata moko boye abetaka pa Wera boye, babengaki le Boga. Le Boga, Goma. C'est gomatricien, gomatricien. So otali ye, aza différent, donc ondima koteka aza kuto collègue ya bato wana. Ozomona, même baneveu na ngai, soki otali baneveu na ngai, baken, bakevin, baneville muni, donc baza rien à voir, rien à voir. Ozomona, rien à voir. Ozomona na banièce na ngai, ozomona, donc rien. Ozomona éducation moko, donc ozomona, donc bato baza na capitale, okomonaka ye moko chaque ntongo asatie poudre, donc abimi na coin, donc arevane kaka poto. Ozomona bana basi bango wana na bavile, kokende kaka bagauche droite, epesi mpasi, epesi mawa. Voilà, ça dit que c'est tozolobela makambo ya mboka na biso, tomeka mpe kotala s'il y a de plus de solutions. Alors makambo ya guerre ya est ya mboka na biso, frère, ndenge olobi awa, tozali victime ya barichesse na biso. Amen. Victime ya barichesse na biso. Boyebi lelo oyo batelefone, baordinateur, tout ça ezali na matière oyo coltan ezobima kuna na Goma, na province wana ya Nord Kivu. Ya kosakana te eke yango mutu ezali naloba cause ya malheur na biso. Amen. Frère, j'ai failli na kati ya nzembo awa. C'est vrai que on peut lelo kojeter bapierre na bato mosusu libanda, mais responsabilité ezali biso moko bacongolais. Voilà, ça dit que soki lelo oyo guerre wana ezali ko exister, c'est parce que on trouve bacongolais oyo bazali koaccompagner cette situation là. C'est à dire que soki bomoni lelo barebelle wana ezala M23, bomoni oyo ya Nang également, Alliance du fleuve Congo, ce sont des Congolais qui sont devant et des Congolais qui sont là. Infiltrés. Ebandi na AFDL avec Kabila le père, tout ça, ndenge ezocontinuer et que na ba RCD, on trouve que des Congolais qui sont là. On trouve toujours des Congolais oyo bazali koaccompagner, c'est à dire baopesa crédit dans cette situation. C'est à dire que malheur na biso, c'est vrai, ezali par rapport ya matière na biso, mais cause ezali également, ce sont des Congolais. Corruption. Oyo lelo oyo ezali kosouffrir, c'est-à-dire kosouffrir. Oh, Rwanda attaqué biso, tozolela ba Rwanda, effectivement, mais Rwanda eza koattaquer, c'est parce que baza kotrouver des répondants na mboka na biso oyo bafungola bango baporte. Parce que nga loba yango, frère, soki Congolais azalaka uni na situation oyo toza nango oyo, parce que solution eza mingi bamingi te, frère. D'abord, un, unité ya peuple congolais. Congolais azala na conscience ke mboka na biso ezali menace. Congolais alongola esprit ya traîtrise. Congolais azala liboke. On peut pas balonga biso te soki biso nyonso tozali liboke mpona kodéfendre baintérêt ya mboka na biso, en commençant par chef, bakonzi ya mboka na biso na bapeuple. Tolobi tosangana, tosangana vraiment bomoko. Je pense que solution ekoki komona na boko wana. C'est-à-dire que soki lelo toza na situation oyo, tomilina d'abord biso moko. Toza divisé. Parce que baza koutiliser biso. Voilà. Donc c'est par rapport à cela tokoki kolela biso mingi, mais solution ekutaka pa biso moko, frère. Yango frère, na kati oyo nde nazoyebisa yo, omoni ke baprépara biso mpo tozala bongo na biso. Vérité, ata nde omonaka bacombattant, ozomona bacombattant, napesi bango nyonso mbote partout bozali. Nga nalingaka bango mingi, frère. Ata ndenge bakabwana, c'est parce que eloko wana, kozala. Kozala, comment dire ça, kozala mutu oyo révolutionnaire, c'est pas donné à tout le monde. Ozomona, donc ata bango bakabwani de sacrifice. Voilà, donc ça veut dire que même spirituellement bakombataka bango, même spirituellement yango moni bapanzana. Mais nga donc nalinga bango, ata moto na moto azobunda na ndenge na ye. Fese loki di Rex Kazadi azoloba, ozomona natikalaka Rex Kazadi, je dis bonjour, natikala bna nazoyoka tala Congolais. Ozomona Boketi wa Yambo so azoloba, Komanda Eso so azoloba, ozomona Odombo so azoloba, ozomona Selezino soki azoloba. Boza ebele na mana ntanga bakomela bino nyonso ezali te. Ozomona Fabien Kuswanika, frère, nazotala bango boye, ata Cura Mboma na Cura Mboma, frère, na esengo, parce que Bakongole mosusu, frère, ndenge olobi awa, baza basi babebisa bango, baza na kati ya miziki New Arena nini, ozomona miko nini, hippodrome soki nini. Donc ekomi bitumba, bango fo babina, bango fo basakana, donc mboka ekende. Mais c'est terrible, frère. Ozomona yango moni nde olobi Congolais azalaka ensemble te, nde tomando osolola yango moni même bacombattant omoni bainfiltre bango, bapanzani. Ozomona, parce que unité ezali te. Ozomona yango moni, frère, epesi mpasi, epesi mawa. Ezopesa mpasi, ezopesa mawa. Je crois que tolobi awa. Même armée na biso infiltré, politique infiltré. Partout, à tous les niveaux. Partout les Parce que Congolais azali corrompu. Congolais aza corrompu. C'est-à-dire que Congolais azali préparé déjà, azala facilement bokozala bosangani mpo bosala likambo moko, babendi kaka, tala soda wana azomela carte. Azomela carte. C'est-à-dire oza na kati ya mapinga, oza na baninga nanga tata, toi ozocollabore na moto ya libanda. C'est très grave. C'est-à-dire que soki situation oyo tozali kovivre yango lelo, parce que na mboka na biso batraître bazali. Batraître. So tozwi eka ya oyo ezwi yomi na Goma oyo, tomoni ke gouvernement esalaki un effort considérable na bamunition, bamanduki, makambo nyonso, mais finalement sur place na terrain ozomona ke makambo ezokende ndenge. Wazeko alobaki bafuteli nga minerval, mais balingaki nazwa te, mais bafuteli nga minerval. Ozomona kolanda bamunition wana te, frère, wana ezaka barouge à lèvre. Kasi yango azoba. Amen, amen. Bapesi munition, batongo babundana ese balie. Voilà, yango ndenge nakoma na niveau wana. C'est-à-dire que le grand problème na biso ezali problème ya restructuration ya armée, ya réforme ya armée, ya discipline aussi ya armée. Basoda bazali indiscipliné, basoda bazali nzala. Nzala. Tozomona, est-ce que osomona wapi na guerre nini na mokili, soldat na kati ya front aza na telefone, azokofilme, azotindaka baimage, azomilela: tala biso awa, tala nde basali biso, mais aza na front? Bomona wapi soda na kati ya front baza na batelefone? C'est-à-dire c'est une distraction. Distraction. Donc en fait ezali na niveau ya structure ya armée na biso, il faut réformer. C'est ba militaire bien formé. C'est ça, tout ça là, c'est-à-dire que problème. Bazo bapetit moko boye na coin moko boye. Situation ya mboka na biso lelo oyo, soki toyebi to se faire respecter, il faut une armée forte, républicaine. Dans l'état de Mobutu à l'époque, je vois que dans Mobutu abanda liboso, c'est-à-dire qu'il faut des moyens. Nga mpo na nga kutu, je me dis l'état, tokoloba te ke pouvoir ou opposition, majorité, on n'est pas encore dans la situation, parce que situation il faut dans la kati ya révolution. Mboka na biso toza na kati ya révolution, c'est-à-dire que na kati ya révolution, il faut révolutionnaire. Baparti politique eza te, makambo opposition, makambo ya bato ya majorité bazali te. Ezali kaka question qui est quand même leadership moko azali oyo amemi bato nyonso ensemble, que ce soit bamembre ya opposition, bose retrouve bino tout. Na bamboka toza oyo, na babelgique, na bafrance, toyebi dans le temps, soki ekomi intérêt général, opposition ezalaka te na majorité, bango to bazalaka même langage. Voilà. C'est biso les grands problèmes na biso yango wana. C'est-à-dire que ezali bato moko bazwi pouvoir, bakomi konyokola bamosusu, bakomi kozwa bamosusu lokola bataba, bato pamba, bakomi komate bango. Et pourtant na situation toza nango oyo, toza na situation ya révolution. Congo toza na révolution, toza nano na plein pouvoir te. Congolais nano a retrouvé nano badignité na ye te. Mboka na biso, tolobi awa infiltration, mboka ezali na situation moko chaotique. Chaotique. On ne peut pas organiser des élections dans mboka na biso. Jamais. Mais élection oyo ezali organisée ezali, ça ne sert à rien. Eloko eza makasi awa ezali d'abord ensemble, bosangani bato nyonso, batendance politique nyonso base mettre ensemble. Tolobi te bopartager pouvoir, non, bopartager plus baresponsabilité, parce que awa eza makambo partage ya pouvoir nano te. Tona besoin te ke oyo bagouvernement moya ba 50 personnes, oh non, parlement soki 500 personnes, au sénat, c'est à dire basénat neti balongola même sénat, parlement ekozala ta ba 200 personnes, boréduire train de vie ya bainstitution ya mboka na biso. Parce que koma baministre bakoma nango baswag, bagénéral balata swag, général akoma na ye star. Ah. Si général Akendaka concert. Atichoko akoma star bosiko oganye bitumba ndenge. Abetaka forme. Voilà, tout ça, voilà. Badéputé kuna, parlons même pas. C'est pas possible. C'est terrible. On ne peut jamais gagner guerre, toyi jamais ko retrouver paix, to retrouver en tout cas dignité na biso na ba situation tozala yango wana. Voilà, donc ça dit que problème ya Congo ezali congolais d'abord. Congolais, Tobwaka d'abord responsabilité dans libanda te. Quand on parle de Rwanda, baza koatake biso. Rwanda azali na Na bamoyen, Songo, Rwanda ba aza kutu na bamoyen oyo eza wana te. Ezali nsima ya Rwanda, ezali na bapuissance moko ya minene oyo batia bamoyen mpo baatake. Tout ça bazoprofite na faiblesse na ya biso moko. Voilà. Kaka biso moko toa diviser na poto. Concert ekobeta te, ekobeta biso moko nano kaka. On peut organiser des marches, on peut crier oyo tokoki kocrier, tokosala tout tosali, tant que torésoudre d'abord problème ya kicongolais te, tokosubir kaka. Congolisation. On va subir, tobandaka kolela. Oyo boketi olobaka. Voilà, ça dit que biso d'abord la conscience na biso, toyeba ke problème oyo ezali d'abord biso moko baresponsable yango. Torésoudre problème en interne. Tomoni awa na baburkina Faso, tomoni exemple le président ya Burkina Faso, ntango bomoni abengani bafrançais, peuple azali tout autour na ye. Daye bato balalaka devant ndako na ye, bazali uni. Baza uni. Alataka kaka tenue, yo omoni na bamontre te, okomona ye na basapalo te. Ana yango besoin te. N'a pas besoin. Azali kotonga Babwaka mboka ye na nzembo. Azala besoin na te, azotonga mboka na ye, azali kotravailler pour son pays. Biso Voilà. kosimba te mpo batraitre. C'est-à-dire que to se voile face te. C'est-à-dire que oyo tu ezoleka na mboka na biso, ezali biso moko baresponsable yango. Alors mes frères, alors sikoyo problème ezali awa, bato bazosenga également des prières, kosambela pour la paix ya est ya mboka na biso. Basengi en tout cas baconfession religieuse nyonso esambela pour la paix. Est ce que Nzambe ayokaka baprière ya bato baza kobunda? Est ce que prière ekozala solution mpona makambo oyo eza na mboka na biso? Oyo koloba ni frère. Déjà ntango oloba baconfession donc biloko to ntango ozoloba déjà Confession religieuse. Nzambe aza na kati ya bareligion te déjà. Voilà. Ozomona frère, Nzambe aza na kati ya bareligion te, parce que religion ezali organisation d'homme. Ah, biso bamusulman, biso bacatholique, biso baéglise, donc Nzambe aza, donc bato baza divisé, voilà, mpona makambo na bango. Nzambe aza na kati ya makambo wana te. Dieu est esprit. Ozomona déjà babiloko wana tout eza babiloko ya mokili. Nzambe mpo azokana yango te, yango mpe eloko mo ezobonga nango te. Makambo il faut comprendre eloko moko na mokili: toza bacroyant na banon croyant. Non-croyant. Ozomona so makambo so tozolobela oyo, tolobela makambo ya banon croyant, faut tozala clair. Ozomona makambo ba non croyant, Nzambe azalaka na kati ya makambo wana. Pourquoi non croyant? Pourquoi eza makambo Bato bakwanga na bango na Nzambe te. Te, mais ah, congolais quand même, il croit en Dieu, hein. Te, oh. Parce que awa Ah, biso tolobela sikoyo makambo neti bato bana na kati ya bapolitike wana na bato bazobunda kuna, bachrétien baza kuna te. Te to peuple, kasi peuple quand même azali. Mais peuple aza libanda. Ah, so wana eza makambo ya mokili. Makambo mokili esukaka na mokili, frère. Même aso otali bana Israel, ntango bazobunda, frère, bazobunda, bazoboma. Ozomona Nzambe na nsima azokamba bango, mpo surtout bamoïse, atindi bamoïse balibere peuple oyo ya ye. C'est ça, peuple oyo ya ye. Pourquoi biso Nzambe akosala biso mpe? Te, mais yana so te, toza bacroyant na banon croyant. Wana toza makambo ya banon croyant. So banon croyant nde moto bazosala makambo wana. Wana eza makambo bano bazobomana. Yango tobebi bazobomana mpo nini? Corruption, mpona biloko ya mokili. Bazobela biloko ya mokili, Nzambe aza kuna te. Yoka verset na kotanga awa. Yoka, naza nakenda na Ancienne Alliance, nakenda 2 Chroniques, 2 Chroniques chapitre 7, nakenda na verset 14, et je vais lire au nom de Jésus-Christ. Fais yoka: si mon peuple sur qui, yoka bien, sur qui est invoqué mon nom. Ah, kuna okuta bango wana bato bafranc-maçon bazali, basorcier, basataniste baza kuna, bamelaka makila, tous ces gens ozomona wana. Donc soki Nzambe Avec ba mélange également, bon, les prières na ba biloko wana, les deux wana. Tala nono. Il a mélangé. Nzambe ese, Nzambe aza Nzambe amélange. Yo ozosala Nzambe na singa loketo, oh, Nzambe akoyoko te. Ozomona frère, mpo oza na puissance mosusu. Yo loto otanga: si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face. Donc il faut nanu os'humilier, oprier, oluka elongi ya Nzambe, frère, okabona na mokili. Yoka loto otanga wa, frère, yoka: et s'il se détourne de ses mauvaises voies. Ah, il faut no batika bamakambo na bango wana, basinga loketu, babiloko na bango wana, bafranc-maçonnerie, batika. Yoka frère: et s'il se retourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai. Ozomona nde ako exaucer bango: je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché. Et je guérirai son pays. Ozomona, frère, je guérirai son pays. Voilà. Bon, sikoyo yokani verset oyo. Sikoyo na bato nde bazoloba wana o basambela, eza makambo ya lokuta. Et puis Nzambe ayokaka prière ya bato ya masumu te. Dieu n'exauce pas les péchés. Ozomona, frère? Donc sikoyo Nzambe ayokaka bato ya masumu te. Wana neti basoda bazobunda wana, bango mpe baza kovioler. Toloba vérité, baza mpe kovioler. Siko Nzambe nini yango bino bosambela? Vraiment, frère, nayebi te. Et puis Bacongolais mingi bakomi wana, nazoka bamosusu bakomi ebele, bazoloba bango même na baréseaux sociaux: "Toboyi Jésus Christ, Nzambe mindele." Bazoloba bango, bazoloba bango, babi biso moko alobi: "Bobenga Nzambe na bino Jésus Christ abundela Congo." Ebi asikisinga nga, mais bino bolobaka yo mozo badia ozali kimbangiste, donc Nzambe ya Bacongolais eza Kimbangu. Mais soki ndenge ozoloba babenga Jésus Christ. Ndenge ya kotiola en fait. Ah non, c'est okokuta otiola Jésus, mais bana okotiola nano Kimbangu oyo ozoloba wana mpe, mpo bazoboma bino na Kimbangu na Congo. Frère, na kati ya Kongo wana baza na nini mobimba wana. Donc mai ya Nkambe eza kuna, bakunda soki nani kuna, kore soki ya nani eza kuna, place bazoboma na kati ya Kongo yango. Kasi ezaka kuna te, soko bazosala te po ani un peuple perdu, frère, un peuple corrompu. Ozomona, Nzambe ya Bayindo azalaka te, Nzambe ya Bachinois azalaka te. Frère, Kimbangu akufa, bakunda Mahomet, akufa, bakunda. Oh mon frère, donc bato wana tout, Bouddha akufa, bakunda, frère. Mais Jésus Christ akufa, c'est quoi? Et puis akoya kojuger mokili, frère. Et puis Jésus Christ, c'est le seul, frère, okosambela na minoko nyonso, na lingala, na français, na anglais. Kombo no mpe eza na minoko nyonso. Basanga kombo ya Mahomet na minoko nyonso, basanga kombo ya Kimbangu na minoko nyonso. Na États-Unis basambelaka Kimbangu wapi? Ozomona, frère, basambelaka banzambe na bango wana wapi? Sikoyo ozomona place peuple congolais aza perdu, frère. De na makambo ya Nzambe déjà aza perdu, et puis na makambo étude mpe aza perdu, na makambo ebele aza perdu. Frère, omoni Bacongolais batangi, nayebi te soki tosuki wapi. Mais yango oyo batanga yango mpe baboma Kongo. Kasi batangi, mais yoka, oyo sikoyo baye wana, sikoyo mingi baza wana, sikoyo baza basataniste. Yango na obata baza basataniste. Frère, omoni, Congolais il faut azala ayeba, ndenge ozoloba awa, ayeba korevendiquer badroit, un révolutionnaire. Yango nga na bino nalingaka Constant Mutamba. Ministre ya Justice. Moi je l'aime. Constant Mutamba, tu es mon frère. Ye aza frère na biso, frère. Ah, Constant Mutamba aza frère na biso, mpo nayoki ti mpona ntango aza koloba, frère, nayebi te politicien nini ya Congo alobaka ndenge wana. Nayokaka te ntango azoloba, frère, ozosentir détermination. Détermination. Alobi yango Congo, abi bana na ye so babi na ntongo après prière, il faut basala, baloba, bayimba nini, hymne national. Hymne national, tozomona. Donc bana nde na ndako baza éduqué, c'est comme ça. Depuis biso na bandako na biso, bana biso baza éduqué. Ozomona sikoyo bato baolandaka, bana baza éduqué na nini? Ovandi, oti wera, yo mo ozoganga hippodrome, bana bafandi wana. Ozomona théâtre, donc ba TikTok, bomati, bokiti na bana. So bana na bino sikoyo, na bana basalaka bachallenge ya kobina. So bana wana, bango nde baza ba frère, babomba lobi ya Kongo, bango wana. Ozomona, frère, babomba lobi ya Kongo, bango wana. Constant Mutamba, frère. Constant Mutamba. Frère, alobi aboma, ye alobi aboma bashege, bato batomboki. Ozomona, frère, nde na badroit de l'homme batelemi. Mais frère, omoni ndenge tolobi awa, makambo ya banon croyant na makambo ya bacroyant. Non croyant, frère, il faut dictature. Soki dictature eza te. Il faut baloi en fait. Kasi baloi te, il faut président, il faut nano dictateur azala wana. Omona Chine bazalaka. Dictateur azali, c'est basé, dictateur c'est un peu trop dit, c'est à dire qu'il faut qu'il y ait des lois fortes. Voilà. Mais c'est sûr makasi que bato barespecter baloi. Bato barespecter baloi. Parce que ntango bazoloba awa peine de mort ezali rétabli, ezali également na bacas oyo bakoki baappliquer peine de mort. Voilà, donc bacas tel extrême, tout ça là. Voilà, et puis c'est nécessaire na mboka na biso. À un certain moment, je pense que c'est important. Nayoki histoire moko, mama moko, frère, azokende kobota, azolela mpasi ya kobota, mobali na ye azwi ye, petit frère mobali azokumba, bakuluna na bakangi bango, frère, bakangi bango. Frère na ngai, baviole mama wana na mpasi ya kobota. C'est terrible. Frère, petit frère mobali eseli epasi, alingi aya, babomi ye, batie bambeli, azokufa na hôpital. Ndenge wana bokelema. Bon, bato ya bongo sikoyo, frère. Atako. Frère, ozomona Bible même ezobisa biso: l'homme récoltera ce qu'il aura semé. Oyo ozosemer yango, oyo ozolona, frère, yango nde okobuka. Ozomona wana toyeba makambo ya mokili. Ozomona, frère, bato wana, ntango ozosala bongo, bakobanga. Et puis il faut balukela bango mpe misala. Elo mosusu mpe yango wana, balukela bango formation, batia misala na mboka, basociété bacréer baemploi, frère, bacréer baemploi. Bajeune baza ebele, frère. Maman Françoise, grande sœur na ye, soki abenge kaka: "Nauti obota, oh, nauti obota." Abi: "Mais yo obotaka, ma frère, yo obotaka." Abi ke a na Congo distraction eza te. Ozomona, distraction eza te. Donc ça veut dire kuna na Congo kaka babotaka na bango kaka. Ozomona, babotaka, bato baza kuna, bana 10, 20, 30, eza nango na Congo. Kuna bato basalaka nini? Akokende cinéma, frère, akokende wapi? Restaurant ya okende kaka na banganda libanda wana, ntaba yango oyo kuna, basolo ya ntaba. Donc mboka moko nayebi te, frère. Ozomona, donc baluka babongisa mboka wana. Et puis ngai nazo bango vérité, frère, la vérité est que basi bateka na bango mboka wana. C'est ça la vérité. Voilà. Vérité te. En fait, c'est comme ça qu'ils allaient, bapoliticien na biso baza baaccord, bazosignaka bisignasi. Donc ezali mpona pouvoir. Tozolela biso pamba. À ce que po accéder na pouvoir, il faut que nokutana na bato moko boye. Ntango akutana na bato moko boye, bayi bo mpo bapesa yo pouvoir, il faut boye, il faut po boye. Mais comme bango mpe balingi kaka pouvoir et puis bisinya sinya, et puis après ntango ekomeli na ngambo, amonaki no: "Oh, ngai biloko oyo na Congolais." C'est-à-dire que renier yo moko biloko signé. Tout le monde avec Laurent Désiré Kabila, tout ça, quand il est venu avec des Rwandais AFDL, tout le monde ndenge sukela eti ba oboma ye parce que andimaka bindima ndima. Et puis après alinga boya. Esprit ya ki Congolais ezongi. Voilà. Donc c'est ce que oyo tozali kovivre jusqu'aujourd'hui. C'est-à-dire que eza pouvoir pour le pouvoir. C'est-à-dire que oyo balobaka mpo nakóma na pouvoir, asaso nakutana na diable, na kondima nakutana na ye mpo nakutana na pouvoir. Kaka but ezali mpo nakóma na pouvoir. Mais il faut kóma na pouvoir, tu n'arrives pas à réaliser babiloko oyo nyonso wana. Yango sikoyo ememela biso bato bazali kokufa, ozobomisa bato, c'est parce que bisinya sinya, tout simplement. Donc c'est un peu ça situation na biso. Yango nga loba na ebandeli awa, problème ya Congolais ezali Congolais. Congolais ye moko. Kaka Congolais moto akorésoudre problème na ye. Totika loka babouc émissaire: "Oh non, na baso bakomona ba, oh non, so tokutani na Rwanda." Non, non, je crois que là bamessage wana, Barwanda bato te. Bamessage ya biso tokondima yango te. Tokataka okingo, tosala boye, ce n'est pas ça. Et puis je crois que bato mingi bakomprenaka te. Ngai azoloba bango parce que biso tovivre na bapopoka wana, tovivre na Bagoma, tovivre na Bukavu, toyebi un peu ya mwa, c'est-à-dire que mélange mpe esalema ebele. Ça, c'est rien à faire. Donc bamosusu bobengaka bango Rwandais, ce sont des Congolais. Et ça, c'est sûr et certain, baza mpenza Bacongolais. So boke na mboka wana, Bagoma wana, bato ya Goma bayebi, baolanda biso na Babukavu, vous allez voir parfois baphysionomie mosusu, Rwandais eza Congolais. C'est-à-dire que toyeba kosala distinction entre peuple rwandais na baautorité ya Barwandais. Parce qu'il faut quand même dire que c'est na mboka na bango mpe ya Rwanda, il y a aussi des gens qui sont réprimés. Awa na poto, baopposant tutsi bazali oyo bazali opposant ya régime ya Kagame. Parce que moto aza opposant na ye, yo sikoyo oso osatake na ye. Aza na tête ya Rwandais. Moniki bosala eloko moko te, eza amalgame. Voilà, donc toyeba kocible et puis toyeba ke solution ya mboka na biso, biso moko d'abord, biso moko. Surtout arriver qu'on résoudre problème na biso, c'est à ce moment-là qu'on peut résoudre le problème de la situation ya mboka na biso. Tout exemple na ba nde na awa ya Bamali, tout exemple ba Burkina Faso. Tomoni lelo Burkina Faso etelemi. Mais frère, omoni, naza clair na yo, omoni ti Bamali, Burkina Faso, biso kokomela biso jamais. Pourquoi? Parce que nde nazobisa yo, naza clair na yo, peuple congolais baprépara ye na buzoba. Mais tocomprendre, tozonga mpe tokomoa marche arrière. Yango faut biso tozala, voilà, yango bato lokola biso. Faut conscience ezala. Parce que toyaka te mpo na mutu moko boye. Tozomona toza pembe na pembe. Ozomona, frère, donc il faut Congolais acomprendre yango, frère. Déjà un tana moto na Nzambe aosolola, frère. Tala eza bamabala ezosimba te mpo mwasi to mobali aye libala, aye na projet. Ah, ba idée déjà. Idée na ye, ezomona. Azolingela boule bola ya pale ba yo yebi boule na ye te, ozosutuka. C'est ça Congolais, frère. Peut-être bacouple mosusu, frère, na kati yo te, omaki mobali na mwasi bazala ndako moko, mwasi azotonga palais, mais mola yebi asutuka mpena kino palais vide. Na toza baplainte wana ebele. Tozwa Tonga ndako saki. Tozwa baplainte wana ebele, ozomona. Congolais aza bomoko te, Congolais aza bomoko te, frère, ozomona. Ata ndeti tosolola boye, tosolola kaka, frère, ata neti bagroupe ya baorchestre wana, nga nabeta, omoni, nga nakende na Quartier Latin, frère, yo, toi tu es mon ami, nga to nangela quartier te, bino te bosepelaki te. Pourquoi? Parce que yo oza mwana Poto, oza na mbongo na yo, oza na bavoiture, oza na ndako na yo, mais oke place moko boye, batala bamusicien na tu okaka na ndo obeta makolo, bango baye koluka. Nga soki naza na besoin nayemba, ozomona, nga na ye, nga na souci nanga ezalaki bon, nakende mpe tikini mpo nayemba. Nga soki nanga nayemba kaka, nabina miziki, tosepelisa bato, mais bango bazobeta miziki mpona koyemba, kobina te. Bango baye baorchestre wana, baye koluka bakóma bapoto, batonga bandako, bakóma na mbongo. Yango etindi bango bazwa bakisi, baboma baninga, babwakela baninga. Donc ozomona, toza bomoko te. Yango etindi nga nalongwa na nga na bi pardon. So teleme baimage ya Quartier Latin, tozomba biso tu wana, omona ndi bawela basala bavocal, omona nga nazalaka na nsima parce que nazokamwa, nazokamwa, nazomba be qu'est-ce qui se passe? Ozomona, c'est-à-dire boyokani eza te na niveau nyonso tu, même na bacomédien, ta nde bazobomana. Bomoko eza te, frère, bomoko eza te. Donc bato bazo tala, même bapasteur bazokokabwana, bomoko eza te. Likambo oyebi ya Burkina Faso eza pasi nyonso, vérité ke toyokana, tosala boye biso tu. Mais solution eza wana. Solution nde yango. En fait, sans cela tokobima na problème oyo te. Ça c'est là, on ne sortira jamais. Tokobima te, tokobima na biso. Tolingi tokozala tout nde tolingi. Toza Tant que tokoma na esprit ya révolution te, c'est à dire que mboka na biso eza en danger. Quand mboka na biso eza en danger, totikana biloko ya kosakana pambapamba ya bisengo pa, parce que toza en danger, toza révolution. Bon, autorité ya mboka, botika bamatuvi na bino, botika koliaka bambongo, botika kopartageaka bambongo ya l'État, bose concentrer, bosala gouvernement d'union nationale oyo congolais bose retrouver. C'est à dire que ta union nationale ezali partage ya pouvoir te, mais partage ya baresponsabilité. Bino to ensemble, armée na biso, bodotango na bamoyen, bostructura armée na biso, bofuta bamilitaire, parce que militaire bien payé. En fait, ce que moi je peux quand même dire ici, ce n'est pas le fait ya kosomba baarme, bopesi basoda ebele ebele, yango nde ozwa solution. Jamais. Kisoda yokela mosala soda te, ya l'esprit. Bien divisé. Soda d'abord, soda ezali force na ezala mutu d'abord. Esprit, voilà. Il faut esprit. Mais soki soda d'abord aza na moral te, azolia te, et puis azopense ke lelo soki akufi, bana nanga, basi nanga bazwi eloko te, asikoyo na munduki masasi olokoloa, so na biso déposer, odépose na ye, ata soki baminduki yango eza ebele. C'est-à-dire que il faut d'abord soda, ntango akokende obunda, aza na esprit ya kodéfendre mboka na ye, ya sacrifice, esprit ya sacrifice oyo, c'est-à-dire qu'il faut kota na kati ya motema ngai kobunda. C'est comme ça qu'on peut gagner. Mais ceux qui te continuent dans basomba ba minduki, oh basomba ba avion, batindi bokomona, et puis bon tokomosala. Ce qui est bizarre également, le lolo qui basomba bazoko na réseaux sociaux, ah Afrique du Sud koya, eh bokomona, oh Angolais koya ko aider Congo. Comment on peut compter mboka neti Congo? Na tout ce que tu as to compter na bapays neti bangola, Afrique eya koaider biso, et puis soki baye ese babunda na place na biso, bino le bozala liboso, bango wana nsima bayokufa te. C'était Congo à l'époque, la Zaïre, à l'époque, quand Mobutu, bon, aye mutu abebisaki mpe après, à l'époque, tozalaki mpe na centre. Baprésident ebele bakóma na baafrike wana, Mobutu moto alaki bautilisaka ye mpo baplace bamobutu. Museveni na 1986 doyen na bango. Museveni oyo aza président Uganda, 1986 ntango azwaki pouvoir na ye, Mobutu moto asoutenaka ye. Azuti koprêter serment, biso tozali na Goma, on a vu les images, aya directement kokutana Mobutu na Goma na 86, awuti koprêter ka serment mpo ya koremercier Mobutu. Nga aza na image oyo namonaka, azolongola pochi na miso boye, afandi, baso alati tena, basoda afandi boye, aye pa pare na ye Mobutu, homme fort. Basoda na biso bayana okende kodéfendre bapays mosusu, bakende na baTchad, bakende na véritable militaire. Biso toza na niveau te ke non, basoda bamboka mo baya koyendaka biso, tokontaka na bango, bosepela mpe Angola ekoya, Afrique du Sud, na soni, c'est-à-dire quelle humiliation! C'est-à-dire que biso toza na niveau oyo ke tozala basoda ya piko, bacentre ya formation na biso na baremettre yango nyonso, mais toza bamoyen nyonso wana, tokozala armée moko ya makasi na Afrique. Mpe koma tokoki komitika ntina sembo na niveau oyo koka kobilelalela? Parce que bakonzi ya mboka, frère, bakonzi ya mboka, frère, nde tolobaki awa, bafaux politicien bakosala biloko, balingi kosala yango te. Bakosala baclub ya basport, makambo ebele, basportif baza ebele na Kini. Nga ndenge oyo epoka Mobutu wana, tozalaki na grand frère na biso moko na quartier, Bojak Kalala, maître Bojak. Maître Bojak. Ye azokende kopesa sport na basoda. Ozomona bazalaki ebele, bamaître bakopesa entraînement, ozomona basportif bazokende, ozomona oteli bamilitaire, ozomina ocatcheur, oboxeur, onani militaire, ozomona. Mais sikoyo lelo oyo basoda lelo namoni moko kwiti zododo, ozomona namoni moko mama moko abeti soda mbata. Bakamokanga bango na cité, omonaka no civil akamata abotole mpe munduki. Ozo imagine na période babotola soda munduki na civil. C'est terrible, frère. C'est terrible vraiment. Tout c'est quand même suffisant parce que minute okende mbango, frère. Voilà, donc yango tolobi awa, situation ya mboka esala biso pasi. Tango tozoloba mpe na mwa ton oyo, il faut bocomprendre quand même biso, c'est-à-dire que toza kwa pasi. Ngai ntango ere mopongi 4 na butu, otali mboka na biso Congo, esala pasi parce que toza bacongolais na makila, c'est-à-dire que donc eza patrie na biso nde tozomona situation ya mboka na biso, humiliation toza kosubir oyo, ça nous fait très mal, c'est très mal. Mais ezali faute na biso bacongolais, tondima faute na biso, tohésite baresponsabilité na bamboka mosusu te, baétranger te, parce que à l'époque tozalaki makasi. Ntango ya Mobutu kala, Rwanda akokota na Congo te, voilà, Uganda akokota te, akomeka kutu te, ata 1 centimètre akokota te. Pourquoi? Parce qu'on était fort, armée ezalaki. C'est-à-dire que lelo tokomi na situation oyo pays nyonso, ezala Soudan ekokota, ezala soki Zambie ekokota nango, eboteli mpe mabele nango oyo, soki tout le monde. Papa na Lulu Yolo. Voilà, tokomi na situation moko ya humiliation, responsabilité biso moko. Soki baautorité ya mboka, solution eza mingi te, il faut unité, kosangana ensemble autour du table. Baopposant bazala te oyo bafinganaki, oyo basalaki boye, bolongola nango na se, bolonga biloko wana kofingana, bose retrouver ensemble, boréduire, n'est-ce pas, batrain de vie ya bainstitution ya mboka na biso, botia bamoyen mpo na armée, formation militaire ya kitoko, tout ça, et puis après tokomona solution. Ça, c'est la solution eza te, frère. Tozosisa wana parce que deuxième dossier, rapidement, frère. Natanga verset moko parce que moni nde tolobi toza makambo oyo biso toza bacroyant, toyebi bamakambo ya banon croyant. Soko biso bacroyant, frère, Nzambe alobi boye, eza natanga eloko moko rapide, natanga eloko moko rapide, natanga eloko moko rapide awa. Biso, mpo na biso bacroyant, frère, omoni monde entier, monde entier eza lupango ya Nzambe. Ozomona, frère, bien aimé, landa bien, mpo na biso bacroyant, mpo ntango tokokufa, frère, eza te na paradis okuta bacongolais, okuta bachinois te, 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 te. Kuna makambo wana eza te. Yekolo Nzambe alobi awa na Josué chapitre 1 verset 3, et je vais lire au nom de Jésus-Christ. Yoka: tout lieu que foulera la plante de votre pied, je vous le donne, comme je l'ai dit à Moïse. Donc esika nyonso, frère, mboka nyonso kotia matambe na yo, makolo na yo, epesameli yo. Nzambe alobi nde nayebisaki mpe na Moïse. Donc Nzambe ayebisi biso. Donc soki Nzambe alobaki, frère Limia, osala vino na Belgique, osala vino na Belgique, voilà, bota bano na Belgique, bano baotanga na Belgique, bano baosala na Belgique, voilà, eza vie. Mpo ntango tokokufa, frère, eza te ke place ya bacongolais ezali place ya non, to charnellement nde toyebi banon croyant na bacroyant. Tolobela mboka na biso mpo eza mboka origine na biso, towuta kuna, nde tozolobela mpo tomona injustice, ozomona. Mais so tokota na kati ya spiritualité, frère, toza biso na besoin nango te. Pourquoi? Parce que tokokufa, donc kuna bacongolais baza te, bani toza biso tout pembeni ya Nzambe. Yoka verset na kotanga awa, yoka mpona napuye verset wana naye na Colossiens chapitre 3 na banango na verset 1. Yoka eloko na kotanga, et je vais lire au nom de Jésus Christ. Mwa Nzambe, elanda: si donc vous êtes ressuscité avec Christ, donc soki osekwi na Christ, kosekwa eza nini, frère? Moti moto aza na masumu, eza lokola aza na kati ya liwa, aza moto akokufa. Sikoyo ntango soki oyambi Yesu na bomoi na yo, obongoli motema, osekwi. Aso balobini soki osekwi, yoka: si donc vous êtes ressuscité avec Christ, yoka, cherchez les choses d'en haut. Voilà, donc biso tokoloba biso makambo ya mokili te. Yoka: cherchez des choses d'en haut, où Christ est assis à la droite de Dieu. Yoka verset 2: attachez-vous aux choses d'en haut et non celles qui sont sur la terre. Yoka: car vous êtes mort et votre vie est cachée avec Christ en Dieu. Voilà, donc biso faut toluka, frère, makambo ya likolo, bokonzi ya likolo, parce que nyonso oyo ozomona awa, frère, eza makambo ya mokili. Et puis mokili ekoleka, frère, mokili ekoleka. Frère, mokili ekoleka, Congo ekoleka, France ekoleka, baor ekoleka, badiame nyonso ekoleka, mais loloba Nzambe ekoleka te. Ozomona, donc na ndenge ya bonzambe, biso bana Nzambe, bana Nzambe, bozoyoka ngai, bato Yesu akufela, toluka nde bokonzi ya likolo. Chercher les choses d'en haut. Yoka, eza na puya mosusu, frère nanga, pardon, na eloko mwa moke awa, na puya mosusu moke awa na Matthieu chapitre 6. Pardon, limbisa ngai, après napesa maloba, après maloba ekoma mboka oyo. Matthieu chapitre 6 verset 33, je crois. Matthieu chapitre 6 verset, voilà, yango na ntango kutu mwa mokolo koto. Matthieu chapitre 6 verset 33, je lis au nom de Jésus-Christ. Feyoka, cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Oyoki awa, babino ni luka nano bokonzi ya likolo na la justice de Dieu, na kobanga Nzambe, et puis makambo nyonso ekopesamela yo. Olingi libala, okozwa. Olingi boye, okozwa. Mais yo olingi libala na, donc olingi nanu koluka bokonzi ya likolo te, olingi nanu koluka kobanga Nzambe te, la crainte de Dieu, basi ya bato te, mibali ya bato te, mbongo ya bato te, koboma bato te. Yo olingi na koluka yango te, kotonga bato te. Yo ozoluka nde Kongo ebonga, yo ozoluka nde, oluka nde na bala, yo ozoluka nde bafeti, ozoluka nde Nzambe nazwa mosala. Non, luka nano bokonzi ya likolo, frère. Luka nano koyeba kobanga Nzambe, tambola na frère. Moso bato tu bazobanga Nzambe neti tobangaka Nzambe, Kongo kozala bongo te. Mais mindele mpe baluka mpe kobundisa biso te. Ozomona pourquoi? Parce que eza makambo ya Nzambe, donc makambo ekozala bien. Mais lokola makambo eza makambo ya Satana, balobi yango azela. Pardon, limbisanga papa, na biso maloba natanga mwa mingi. Limbisanga, naza na Jean chapitre 15. Yoka frère, limbisanga, limbisanga papa, na biso maloba après, parce que biso totangaka Jean chapitre 15. Voilà, Jean chapitre 15, nakeli wana verset 18. Wapi yango? Jean chapitre 15 verset 18, aza wapi? Yeyo yekoloba, alobi awa, Jean chapitre 15 verset 18, je lis au nom de Jésus-Christ. Feyoka, si le monde vous hait, donc mokili soki ezoyina biso, poyana soki bato ya mokili baza, bato ya Nzambe baza, bacroyant baza na banon croyant. Makambo ya Kongo, toyeba, toyeba makambo ya banon croyant, bato babomaka bato, bato baza na besoin pouvoir, bafaux politicien na bamelaka makila, bakeka mpona mbongo, bafaux musicien bayembaka na bango mpona elenga koyemba te, lokola baloko ya kanza, bango bayembaka mpo bazala numéro 1, lokola bango number 1, nga na ya na boye, nga na ya na boye. Donc babetaka bango miziki te. Mais bato tu wana, so tia bango bayemba na loko ya kanza, bakoyena natia bango défi, bamusicien tu ya Kongo wana, nani yango akoyemba na loko ya kanza? Azani te, nyonso aza te, frère. Akobetela guitare, akosala bavoix ebele, mais omona bango kuna kaka babomaka bato, bamelaka makila. Bamusicien te ozomona na lelo, frère, moni baguerre baza nango, basoki bapetit musicien wana. Mpo nini? Mpo leader moko azalaka mobali na ye, ako mobali oyo bako binemi ye mpe abimi na oyo. Donc eza baza bato ya nsima, bango nyonso to wana, frère, nazo biso vérité. Donc yango wana, frère, yango omoni ke division nde toloba division ma mpe makambo ebonga eza te. Nayebi na bafaux pasteur ndenge moko, yango tozoloba. Yoka, donc mpo mona ya makambo ya mokili, yoka, si le monde vous hait, sachez qu'il m'a haï avant vous. Si vous étiez du monde, soki ozalaka na mokili, soki oza bato ya mokili, si vous étiez du monde, le monde aimerait ce qui est à lui. Mais parce que vous en êtes pas du monde et que je vous ai choisi, je vous ai choisi du milieu du monde, à cause de cela le monde vous hait. Ah, ozomona frère, donc Nzambe atali na mokili, aponi biso bato Yesu akufela. Ozomona yango, bango balingaka biso te. Moni bango, biso bakolinga biso te. Tala bien, balingaka kaka bafaux pasteur wana, bapesa bango bambo mpo baza ensemble. So omoni motu mwa mokili fe, un païen azolinga moto na Nzambe moko boye, yebaka moto ya Nzambe aza faux, mpo moto, un vrai païen akolingo te, amoki aza na eloko ya Nzambe. Bon, po mateya biso toteyaka oyo, bakolinga bango mateya lokuta. Okozwa libala, azwa libala ndenge nini? Ayambi esi na bomoi na ye te. Nzambe azosanga voyage, Nzambe azolasa makambo ne ndenge nini? Frère, ayambi esi na bomoi na ye te, aza moto ya masumu. Ozomona, donc ça veut dire Congo moye ebongi eza te, parce que bainfiltré baza partout. Amen, amen, amen. Alors rapidement, deuxième sujet na biso, tobeta yango mwa rapidement. Ezali effectivement, ezali actualité également, ndenge bato baza kolobela, parce que eza baimage batindelaka biso. Voilà, donc esali mwa polémique moke, ezali par rapport ya 40e jour ya décès ya Seguin Mignon, azalaki musicien ya BCBG pa JB Mpiana. Mais après 40e jour, babi JB ake na boîte, azomela, azobina, tout ça. Bon, question peut-être bato echoqué mwa bango moke, mais ngai na comprendre ezochoqué pourquoi, parce que cérémonie esalemi nango déjà. Est ce que JB akoki toujours kosepela te parce que musicien akufaki, tout ça? Yo, comment on juge vraiment cette image là, frère? Ngai lelo juge yango, omoni ke omoni eza na mwana moko oyo babengaka Ken Piana. Bato mingi bajugaki ta mosusu lokola moto ya liboma, mais des fois ce jeune là, makambo mosusu azoloba eza ya solo, parce que JB, ndenge aza na frère, JB eza bato oyo basimba kisi na miziki wana. Yoka te, frère, toyeba nao JB po tuna makambo ya JB. So JB, ndenge eza na frère, ngai membre moko ya BCBG à l'époque, nazalaki musicien, tokutani na nzela, ayebisanga, azwi telefone na ye boye, il était vers ba 17 19 heures, yebi akangi telefone nabi, oh, abi Prince Air alamukaka yango oyo, soki alamuki abandi kobengabenga bato, soki ameki ozwaka na telefone, bozali butu mobimba. Ozomona, donc aza na bato ne otambola butu, boke awa, bolia awa, boke awa, boke na boîte ta bongo. Donc butu mobimba eza bato oyo babangaka liwa, babangaka bazwa bango na butu. Azomona, donc ça veut dire que omoni, tala Sega akufi. Et puis nazoloba bango, bato bafingaki Badive pamba, Badive bato bafingaki pamba, frère, bafingaki Badive pamba mpo na concert wana. Ekoti Badive ako, Sega akufi, Badive aloba fa babeta po JB azalaki na besoin d'abeta. Ozomona, frère, omoni JB azalaki na besoin nde abeta yango. Badive pa Thomas asololaki yango, Badive azoloba mpe akobeta, mais tellement que bato bamoni bato ndenge batelemaki makambo wana yango, moni JB abangaki kobeta. Omoni, frère, JB aza moto aluyenge makasi, frère. Tala ye wana ndenge azobina, tala ndenge azobina. Soki ezalaki mama na bango, aya obina bongo keni mpe nalobi yango ate fe. Namoni na image moko, Zulema, il a quel âge? Aza mokolo, motu mwa JB, soki mpe nani azogangele mpo amoni na butu libanda. Oui, parce que alokaki yango, parce que quelque part aza na raison. Non, aza na Bazoloba ke no JB azo néglige ye, batini na hôpital, azongi aki komela, soki akufi wana ekoma moto ya JB. Moko, frère, omoni biso toyaki bamisi, akufi, tonolandela Kofi, makambo nyonso yango osala, voiture ya danger, makambo ya danger. Donc so otali biso, aho bamisi akufi, so otali bamisi awera, oyo bamisi awera, bamisi ya JB balokwa JB bazalaka ya libanda, mpo JB azalaka libanda. Ye na ye mo moto ya JB nazogangele ye moko mpo aza libanda. En fait, mais ye quand même aza malade. Mais frère, à la limite il faut otika quand même ndako, olandela soin na yo, obimaka libanda. Omoni biso tobelaka mpe ere moko na bandako, omoni ozocraquer, parce que bazolona, frère, un bon chanteur, bapesa banzembo, bapesa makambo ebele na orchestre, frère, baki bato baza na basituation wana te. Frère, baki namonaka moko babenga so Mignon Abraham, lokola Fally amemai na poto, bafingaka chaque jour, bolingaki akufa kaka. Bango bazalaka bongo. O esprit Wenge, esprit Wenge eza esprit Lucifer. Moko aza kuna misa Wera, Diego, azalaki animateur, il est mourant. Ozomona, donc soki donc babengisa na poto te, donc akufa. Bango bazalaka bongo. Et puis frère, yebisanga leader nini alinga misine moko abima. Wera, bamise to babima na Maison Mère, Wera kombata bango. Bapeti na baforce na bango nde so bapeti babimi kaka, ale okoma obligé olinga bango. JB pareil, ye saka misene JB abima. Kofi pareil, Fally ye wana azobungisa ye. Ozomona, donc bato wana tout tellement ke basimba bakisi, baboma bato, baboma bamembre ya famille, bamela bamakila. Donc frère, bakolinga te yo ye mpo bima, bayenga yo ye osalela ye. Ozomona, Fally, c'était ça. Fally sikoyo moni, Fally akomprenaki yango, bayedi badiaki, bayebisaki mpo Kofi ezala so ozwi succès makasi, Kofi fa likolo mbanda, ntango mbanda koya badimine yo, toko molokota papier na kini. Ntango Ferre ye, bayese keba, ye aye mpo balalisa yo mamo Fally. Tozwi code ya déverrouillage mpo bange balalisa ye. Je te dis, donc c'est comme ça makambo yango ezalaka kuna. Donc Kofi fo ayoka soni, aza vie na biso, fo ayoka soni kobundisaka Fally. Mikolo basali chaîne mo baobenga yango soki La Légende, chaîne mo basali boye, chaîne mo na YouTube, baza fille mo aza na batibu bazanga ntina, bafingaka Fally, bafingaka Gibson, bafingaka bututu, bafingaka JB. Donc tala, Kofi aza mokolo, frère, aza akokutana babêtise wana te, il se rabaisse encore de plus en plus. Obundisaka balwambo, obundisaka batabulei, obundisa bapapa Wemba, obundisa baemeneya, obundisa, ozokita no kaka, ozokita, okomi na bawarrior, bakoko na yo ozobundisa bango. C'est honteux, frère. C'est voilà, honteux. Donc au fait, image eshokaki ya JB mpe aussi sango. Voilà. Echoqué, mais au moins comment dire, na droit également à Non, aza na droit te, frère, parce que wana azalaki chef d'orchestre na ye. Ozomona, azalaki quand même petit na ye. Non, quand même, mais faut mona image ndenge azosepela, bouteille ya champagne, parce que vie na ye yango wana. Avant Sege, même na Sege bando osala yango. Voilà, donc on peut pas condamner parce que non, frère, tokondamne yango. Puis Congo mpe eza na pasi pour le moment, Congo eza na pasi, mais yo ozobina na yo. Ah, de ce qu'on passe bato. Mais non, faut tozana yo, toloba te Congo aza divisé. Ozomona aye aleli awa, tala bango ti lelo basala baémission ya Congo, mais na ndenge ya bafuta na mbebo ya bebo, ils ne sont pas là. Bango kutu JBC obengaki lobeta na Rwanda, okei na ye, opesi mbongo na ye, baoki na bango te. Ozomona, donc baza na bango wana te, frère. Bango tous les misala alongoli mutu te. Ozomona, donc ça veut dire Sega akufi. Donc Ken Mpiana alobaki yango, donc aloti ndoto ke JB Mpiana azolanda Zulema akate na machette, akate lokolo. Bato nyonso baboyi makambo alobi, mais ngai nalobi eza vrai. Pourquoi? Parce que Ken Mpiana, makambo so alobaka eza vrai. Alotaka ngai Fally aya asalanga mabe, mais na ndako na nga moto epeli. Ngai Nzambe alakisanga ke ndako nge epelaka moto. So nde Ken Mpiana, ngai nde tosolaka te, toyebani mpe te. Alobaki yango, abaki ndako ya frère chef epeli moto, ezopela moto. Ngai nayebi ke Nzambe alakisanga ke ndako na ngai epelaka moto. Et puis nakutanaki na faux serviteur de Dieu mo mokosa esinga, abi: "Ah, yo soki oyebaka nde ndako na epelaka moto, ndongo osepela." Nabi: "Oh, pourquoi olobi na ngai ndenge wana?" Na comprendre moko aza ndoki. Donc ayaki na ndako na ngai, amoni moto, omoni. Et puis Ken mpe nalobaki yango, ozomona. Et puis ntango azoloba makambo wana, azokosa te. JB Mpiana longwa na via distraction ti azokosa te. Pourquoi bato na orchestre bakufaka, fo bakata makolo, fo lokolo boye, fo boye, po ndoki akotaka na cycle, akoti kaka lokolo, kaka na lokolo, bamaître baza banani banani, kaka lokolo. Alors siko linga boye, so oza frère, soki ezalaki bana na ye oyo badahida balokolo lokolo, ngono, qu'est-ce qui se passe? Akota mpe na spiritualité, akota nano mama Nzambe nini ezoleka mais so na orchestre. Donc c'est que ye mo aza parti, azosala makambo wana, ozomona. Voilà. C'est terrible. C'est terrible. Mais tous ces gens-là, frère, omoni bato wana, nga nayebi bato wana tout baza na bango, bayuma na bayuma, les JB, les Wera, les Kofi, nyonso vérité. Makasi moko na butu, babima seke, babimi kila kolia bato, komela makila, makasi na bango na butu. Ozomona, bakosuka mabe, frère. Des païens, bokosuka mabe. Bokone frère, bamise na bango baza bapauvre. Bamise na bango baza bapauvre, frère. Frère, soki otali Berik tuti lelo, otali bablanchard, napesi Blanchard mbote, natali Blanchard na émission ya Blanchard, mais il est mourant, frère. Otali bamusicien, otali bamusicien baleka na bamaison mère, frère, baza donc tala so bango baosomba mapangu, bavoiture ya danger na bambongo ya bapeti wana, frère, na bapeti, banzembo ya bapeti wana, baanimation ya bapeti wana, badanse ya bapeti wana. C'est terrible, frère. Voilà, frère. Tala ngai, ah, tosala émission, nasalaka nzembo na miso no ya Congo. Nde nanga kosala yango, bango basombaka banzembo, bayebika kosomba banzembo. Et puis so otali baza fetan, toyaki na bakimba papa, so balingi na age nini? Balingi na ba 40 ans. Ntango soki toyaki na kini wana, soko lelo JB aza na age nini? Mais oyoki kaka kuna luni aloba kuti: "Tension, ça va?" Papa mobimba, yoka mama azoloba tate. Bango oza contre JB. Naza contre bango tout, na bawera, na bakofi, naza contre bango tout, parce que baza bato bazodétruire génération, bazodétruire. Papa oyo baboma génération oyo baza liboso na biso. Tala bango, baza lelo na Paris, ka tioko ka forme. Papa moto abebisa bavi na bango. Lobobo alobaki yango, liwa ya Papa Wemba, frère, eza libération ya bacongolais. Voilà. Et puis alobaki yango spirituellement. Et puis lelo bango wana bazwi barelève. Tala bajeune na biso tout, warrior, gaulois. Donc lelo ezima na famille nanga eza te, na famille nanga biloko wana eza te ya solo, frère. Comment mwana nao aza gaulois, aza maudit, frère? Oyo mwana aza warrior, aza maudit. Yoka se mwana Constant Mutamba akoza warrior, mwana Constant Mutamba akoza gaulois, mwana Constant Mutamba ese Constant Mutamba akozala kofifile. Tala bato ya baconstant Mutamba. Je t'aime, mon frère, je t'aime, Constant Mutamba, je t'aime. J'aime ce monsieur, frère, j'aime ce monsieur. Mokolo ya Belgique, on va le voir, bato bomona biso na photo na ye. Je vais l'embrasser, Constant Mutamba. Quand il parle, frère, nalobi: "Ah." Nazomona Rex Kasadi, nazomona Boketu, frère, nazomona Odombo, lomona Selezino, lomona Esoko Manda, hein? Ah, mobali ya mama Onishi. Voilà. Quelle grâce! Congolais faut aloba. Nazomona frère Tangi Bangala ya solo, frère komanda. Congolais faut aloba, congolais faut kozala yuma te, frère. Bamonela yo okomi no malanda ngombe, bana poto bakomi bamalanda ngombe, bamusicien. Ah! Ekomi mawa. Ekomi pesi pasi. Tokosuka, mon frère. Olobo mboka yo, frère. Tokóma na suka. Frère, effectivement, émotion elekaki na émission na biso ya lelo. Tokóma na suka. Bambote mingi na Picho Pacho de Norvège, eh. Bambote ya bato bolandaka biso. Tokomi na suka, mon frère. En tout cas, awa tokosisa awa. Amen. Émission ezalaki essentiellement na makambo ya mboka. Alléluia. Bomoni quand même tolobi mpenza mwa mingi parce que euti na motema. Euti na motema. Eza pasi makasi. Voilà, tosouhaite quand même makambo eleka malamu na mboka na biso. Amen, amen. Tokomi na suka, mon frère. Kapena kotika yo, nayebi te soki eloko ya suka pour clôturer. Eloko ya suka kaka, donc ka nde tolobi: à bas la corruption. Congolais bomoko. Voilà. C'est tout. Tout simplement. Amen. Merci en tout cas, Balek Balandi, au Bolandi Bisso, à travers le monde, Boutique Ambalam. Grâce. À très bientôt, la prochaine numéro. Ciao. Ciao, ciao.